Toyebaka confusion de péché te, toyebaka masumu te. Ebele tolobaka nga nasala masumu, masumu nasala eh, Nzambe alimbisa yo moko na part na Nzambe alimbisaka. Nzambe atangelaka moto masumu na age ya 10 ans. Lelo ayebisaka ebele mpona makambo etali pesha masumu. Bato ebele tokomi na toza ba victime na makambo tosala biso moko. Bato ebele toza ba victime na milimo tokotisa biso moko. Nyonso esengeli tosala totunaka volonte ya Nzambe, totuna volonte ya Nzambe te, tosala makambo mosusu tosengeli tosala te. Tosimba bisika mosusu esengeli tosala te. Soki Nzambe chapitre apesi presque apesi euh, na psaume 103 verset presque 10 presque 12 apesi bolamu na ye ebatelaka soki nzambe azalaki te na masumu tosala sino lelo toza te conscience tozosala oyo osala soki nzambe azalaki na yo te esino kufa me tala bolamu nzambe ndenge ebatelaka tala bolamu nzambe ndenge ebatelaka me nzambe abengi yo fukama senga bolimbisi oyo osala reconnaître oyo osala Nano omona chapitre 103 tobandi na verset combien ma sœur? 9 Totanga kuna Yesu. Amen. Asambisaka likambo ntango molai te mpe kanda na ye ewumelaka te. Apesa biso etumbu te ndenge ekoki na masumu na biso mpe azongisaka biso mabe te ndenge ekoki na mabe na biso. Oyo tosalaka apesaka etumbu te na ndenge masumu na biso ezali mpo aza Nzambe abatelaka asungaka kasi moto azalaka matoi senga bolimbisi osala osala omonaki soni te koloba komo koyoka soni ote Apesa etumbu te na ndenge ekoki na masumu na biso, mpe azongisa biso mabe te ndenge ekoki na mabe na biso. Ndenge likolo ezali, ma, ezali mosika na mabele, se ndenge wana bolingo na ye ezali molai mpo na bato oyo batosaka ye. Aleluya, amen. Ndenge likolo na se eza molai, ndenge bolingo ya Nzambe ezali. Mon frère, masumu osala soki yo batiaka place ya Nzambe, sino mpe boma bato ebele. Olingi kolimbisa te biso nde toza awa olimbisa ndeko nono mwasi ya mobali mopasi tala bolingo ya nzambe awumbi azalaka na patience mpo ayebi esengeli azwa intere na moto asala ayebi ke un jour moto akotelema un jour moto akozala reconnaissant awumelaka mpo kopimela biso donc azalaka na patience ya molai ndenge likolo na se eza molai ndenge patience na ezali azowumela mais kowumela ozowumela kati na yo yo ozomona kopamba alobi na moïse na na aide bato na sauve bato loko boyeba premier prophète okuli nzambe asala mokili ezalaki moïse ye nde azofongola Ye nde azopesa mibeko. Ezali makambo soki olobaki na Moïse, olobaki se mpe obanda kosalemaka. Tozwi Exode chapitre 20. Ayebisi Moïse, yebisa bato nga ngai naza Yawe. Bato esengeli bafukimela ngai, bato esengeli basalela ngai. Naboyi mutu asambela nzambe mosusu. Nayebi mutu atyanga bisika nzambe oyo azali te. Ngai nazali Yawe. Jusqu'o koloba kombo na ngai pamba te, ngai nazali Yawe. Ozotanga kombo Nzambe pamba. Soki omona kotangela nani. Exode chapitre 20 banda verset premier totanga na kombo na Yesu. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye, ngai nazali Yawe Nzambe na yo, ezali ngai nde moto nabikisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpo na kokumisa yango, Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo, awa na se, to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te, mpe kokumisa yango te, pamba te ngai Yawe, Nzambe na yo, nazali Nzambe moko ya zuwa. Bato oyo balingaka ngai, napesa bango etumbu, na bana na bango, bakoko na bango, mpe na bana ya bakoko na bango. Bato oyo bayinaka ngai, napesa etumbu. Bato bayokelaka ngai te, napesaka bango etumbu. Kosala masumu na nko, lelo tokomi bavictime ya baproblème. Lelo tokomi bavictime na makambo tozosan sortir te. Mitema moto moto, mitema moto moto, akanaka mposa akokisaka, apesaka Nzambe kanda. Lelo azolobela ngai, oyebaka signification ya alliance te. Soki oke koarranger na mwana mwasi, kosali alliance. Soki oke koarranger na mutu oyo aza na mabe, kosali alliance. Oke kosala mabe na oyo ezalaki na te, mutu ayebi so osala yango, osali alliance. Ebele toza awa, toza na basi mitano, mibale mitano, e basi mine, mibale boye. Yokanisa kozala yo moko na kati ya ndako oyo kesi obala mibale songolo. Yango Nzambe na ntango azalaka azalisa bezeli, bobima, bosenga bolimbisi, mpo ngai Nzambe napesi ta ya kolimbisa. Moko na moko abimisa ko asalaki, moko na moko asalaki po te bowumbu. Mibali wana balekelaki yo, batambolaka na yo, baso batambola, batambolaka na yo, etufe ndako ekomi na problème na bacomplication, po ete esprit mosusu eza kati na yo, esprit mosusu etambolaka kati na yo, esprit mosusu esalaka kati na yo. Yesu akutani na mwana mwasi, alobi: "Oza na mibali mitano, ngai naza kobala te. Eske mibali minei oyo olekeli obe mitano azali mobali moto te?" Asimi moto oyo ezali prophète nani ya Israele. Alliance ya mabe, baproblème, toyebaka te erreur nini tokota, toyebaka nini tosala. Lelo vie ezomarcher te, lelo ezo se compliquer. Ozobosana ke osimbaki bisika basimbaka te. Oyo osalaki lelo, moyo osengela bobolimbisi. Kasi bato oyo balinga ngai mpe batosaka mibeko na ngai, nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso. Bato batosa ngai, balingaka nga, napesaka bolamu bana na bango mpe descendant. Bato soki longo, mpona nini papa longo faut baremplacer mwana? C'est normal. Makambo so nango po te eza descendant, po te papa na bango alongoki na bumba bokoko, papa alongo na bumba mosusu, papa asala alliance. Alliance osele ekonde ezala descendant. Kotanga nkombo na ngai Yawe Nzambe na yo na makambo ya pamba pamba te, mpo ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga nkombo na ngai na makambo ya pamba. Ngai nasambela, kosambela te. Ngai Yawe aza na nga, Nzambe aza na te. Ngai Nzambe aza bolamu. Nzambe olobelaka Nzambe boye, osalaka yo moko yango nde kotanga nkombo Yawe Nzambe na pamba pamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosantu. Kanisa ngai mokolo kopema, komisa yango mokolo mosantu, mpo ngai naza Yawe. Ndenge napemaki jour Moïse eke seko moko ntango naosalaka mokolo dimanche. Me biso mele mokolo dimanche eza mokolo kolokisa mbongo. Biso mele mokolo dimanche mokolo kolamba, mokolo kolotala bavoyage. Kutu kuna na Esaïe kuna alobi, soki komona alobi même masolo dimanche eza péché. Misala bakope na bino te. Christian kuna chapitre, bakope na bino te. Jour ya dimanche, jour ya kope, jour ya dimanche, jour ya kolamba, eza interdit. Awa olobi mwana na mosala te, banyama na yo te, po te ngai naza ya kokontinue. Sala misala nyonso na kati mikolo 8, kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala bawumbu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo baye kovanda. Kofanda epai na ye église mpona mopaya. Biso lelo toza nakendeke na église mpona mopaya. Ndenge napesi mopaya yele, mais eza péché osala yo. Mopaya akocommander, ayeba na commander. Soki abengi yo, ya kaka toza mpo nakende église, aye kuta nga avant tosolo, tokende na église. Mopaya te, apekisi eloko moko te. Toke na Esaïe combien? Esaïe 53 oyo komona tangi na yango. Esaïe 58 13 oyo amoni etangi mese toke kolanda bien kuna alobi nini? Yawe alobi, Botosa mokolo ya kopema, pamba te ezali mokolo na ngai ya bosantu. Bokomisa yango mokolo ya monene mpe ya esengo. Na mokolo yango, bosala mosala bosala mosala moko te, bobongisa makambo na bino te, bosala mobembo te, bobeta masolo ya milai te, boluka bomengo te. Tolandi, bobongisa misala na bino te, bino soki fiance comme dimanche ozolanda mobali oyo motala mobali, bobongisa barelation bino te dimanche, botya masolo te mpe dimanche, misala na bino te, masolo mpe ya molai te. Ngai nazali yawa, ezali masumu, yo olingaka masumu na masala eske okosala yokani. Tokontinue awa. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se, ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati, bongo na mokolo ya sambo napemaki. Yango wana ngai Yawe nabenisa mokolo ya kopema mpe nakomisi yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na, na mama na yo mpo ozala bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na yo napesi yo. Est-ce que otosaka papa na mama? Question. Toke. Koboma moto te. Est-ce que tobomaka bato te? Question. Kotambola te na mwasi to mobali ya bato. Est-ce que toza awa toluka basi ya bato te? Toluka bana bato te? Question. Koyiba te. Ah, biso mosusu to biso mosusu tozwaka bambongo mibale, mobali etiki kolongola mbongo bamosusu. Ngai nafesaka mwasi na ngai, mwasi soki asokoli bilamba esango fo apesaka yango. Eske yo osalaka yango? Yo osalaka yango? Ah, yo soki osala kosala ebele baza abete okatya fani na ye ayebi te. Merci, eza bongi bongi, eza mpokono te. Bamosusu adefi mpe bazokisaka nango te. Soki na chapitre nini alobi kuna, moto adefaka afutaka te, aza moto mabe. Après Alors, kokosela moninga makambo te. Ah, lokuta, témoignage lokuta, tosala yango te. Kolula eloko ya moninga te. Ah, mwasi ya bato yo ozolula, est ce que pourquoi obongisa mwasi oyo te? Mwasi oyo ozolula ezalaki to mbe moto abongisaki mwasi. Soki ozala kokosa mwasi no mpe azala kotosu tiele bapropos. Basi basalaka biloko badekoraka, odekore mpe odekore mpe abimi na propos. Ntango mosuku tozomona na wana ozolula kutu na oyo yo akoleka plus ndenge nano olula mwasi ya bato te, aza mwasi te, mwana bato aza mono te. Eza ndako na ye, mwasi na ye, mosala na ye mobali to ya mwasi. Ezala ndako, meme mwana na ye na kati ya ndako na ye. Pasteur moko nalandi lelo alobi nini? Kono ngai kobala kaka mobali eza na mbongo, eza bien, mais est ce que yo moko famille oza mbongo? Ozoluka mobali obala aza na mbongo, eza est ce que papa na mama baza na mbongo? Est ce que famille oza na mbongo? Ngai nakobala kaka mobali aza na mbongo, est ce que otala famille? Question. Po afasaleka fotaleka mpe nsima no ometa mbongo ozolula mbongo eza beni na motu wana, mbongo wana mobali wana kokokisa motu akobala eloko bobosana aza mobali no te. Nzambe akopesa motu apesa elaka, esengeli abala tokani po ete plan ya Davidi ezalaki te abotala mwana mwasi wana, yango abotaki mwana mobali te po ete epesa eza mwana, esengeli abota na libota mosusu oyo ezalaki alliance ya Nzambe. Na mbongo oyo ozolula, eske ozolula ngo famille ozala mbongo? Ezala ngombe to punda na ye, eza ata nini. Ala bato nyonso bamonaki ngenga bakaki. Alléluia. Amen. Esika ozwami, confession na péché oyo nyonso na soki touche, ofukami, 2 minutes de silence. Senga na siamo soki otelemi, otelemi, c'est normal, osala possible otelemi, otelemi na yo, osala mwa te kofukama, otelemi machine mosusu kofukama ezali pasi. Otelemi, ofukami, otelemi, soki na eloko moko touche yo place ozwami. Benga nasaleli yo kolo eluke ngai makambo nazangi kimia esengo nanga ebongami. nakoloba yo limbisa nga Papa. Oh, nga nakokende epai na papa, nga nakozima, nga nakoloba na ye papa, limbisa, limbisa. Merci. 2 minutes de silence. Senga bolimbisi. Bamosusu baza respect na kati ya mibali yango eza te. Bamosusu baza na bango moko batiaka moto na kati ya bandako, incompréhension totale. Langage yango soki obambi motu likambo, likambo osalasala me ego ego okanisa yango kaka. Toyebi oyo tosalaka misu pelupembe oyo eloko ekoza yo te, bapase mabe, négligence, tosali bamabe ebele. Papa, limbisa. Nakendeke na basi mosusu, mibali mosusu, nasali bundoki, nasali bambe ebele. Papa, oyo oboyaka, limbisaka, limbisaka nyonso nasalaka, limbisa nyonso natambolaka, limbisa nyonso nasalaka, limbisa nyonso nasala. Yokelanga mawa, yokelanga mawa, bolimbisi nasengi, limbisa, limbisa, po te Nzambe na komboso. Nga nakoloba na ye papa. Ofandi eloko moko yelenga awa. Kotiaka eloko ya mabe na biloko mobali azolia te, kotiaka eloko ya mabe na biloko mobali azolia te. Moto asalaka bongo, ndako na ekotaka malédiction. Eloko wana ezali mabe makasi. Olesa moto eloko oyo esengeli soki olesa te, kopesa moto eloko oyo osengeli olia te, ezali malamu te. Pero na ekozali bino mwasi na mobali, esengeli boliaka place moko na loboko na ntina otika biloko soki osalaka ngo, Nzambe akosengela péché grave. Biloko oyo kolia te, oyebi eza poison, oyebi ecompliquer moto, oyebi ekobebisa moto nyonso. Na sika natiela mobali ya biloko oyo mpona kozala na kimia. Mon frère, esprit moko te epesa kimia na ndako soki Nzambe aza kati na bino te. Esprit moko te opesa kimia na kati ya ndako mobali soki otie babolongo na se te. Frère et sœur, soki otiki Nzambe, okela banzela mosusu, okotisa banzambe mosusu na kati ya ndako, ndako futi ebeki. Omata okita, kozalaka na kimia te, po ete okotisi banzambe mosusu na kati ya nzambe, otie motema mosusu na banzambe mosusu. Quelle que soit souffrance, fukama, senga Nzambe asala motema moto akota motema bana. Nzambe asala motema kokota motema ya mwasi. Tokani.